Jamais asepela ye moko, jamais akanga bozwi na ye kaka ye moko, akabolaka yango na bato. Ye nani? L'honorable Edi Iyeli Molangi bakiselaka ye papa ya bapapa social. Akitaki le 31 décembre na base na ye na komi na Ngiringiri, na ekole Ngiringiri, esika wapi ayaki koremetre bana na ye nyonso ya komini ya Ngiringiri mobimba. Bakisaka presque funa mobimba basaka loso mpe bakarton soso mpo na bafete eleka malamu na kokita na ye lokola Yesu Kristo na Jerusalem. Bana Ngiringiri mpe bana funa mobimba basepelaki kitoko na impact mpe ideologie. Mwana nyonso ya Ngiringiri mpe ya funa azongaki na saki na ye ya loso mpe karton moko ya soso mpo na bafeti eleka malamu. Na esengo wana, population bakomunikaki boye: Esengo ya bonane eleki kutu esengo ya lipa na manteka. Tala ndenge toza lelo, tozalaki nzala lobi, tala lelo ndenge papa social oyo asali biso. Tala kaka baloso wana, tala basoso, maboto ebele eleisami na papa Iyeli Molangi oyo. Bato mosusu baza na bozwi koleka, me baleisaka bato te. Badepute ebele balala, oyo bayaka na Ngiringiri balala, kasi Molangi Edi Yeli aleisi biso chaque année. Eza na mbala moko te, banda tobanda na ye ti lelo, tozaka kolia soso mikolo nyonso. Moto moko akozwa soso misato, 3 na lingala, misato na français, 3. Tozolia, tozomela. Yango wana totombeli ye bolamu oyo poshi na ye ekaukaka te, po aleisaka kaka mabota. Esengo na ngai eza mpona lelo, eza mpona lelo te. Papa social asala yango mbala na mbala, aleisa biso na bonane mpe na Noël apesa biso sosolo, tozomba yango te, kotanga tolongwa. Aza papa social na nyonso. Natombeli ye, apesa ye kaka mosusu ekoya, awumbela bamanda nyonso, awumbela mpo mosala ezomona. Présence na biso mpe na mokambi na biso honorable Iyeli Molangi eza juste na cadre ya kohonorer to mpe komemia, kofêter ensemble na bandeko na biso ya fondation oyo esala honorable Iyeli azala. Fumu na bao diata bao, papa ya bapapa social, ye mpe azangaki maloba te. Kokaba ezalaka éducation, eza taki naleki bandeko mosusu na mbongo, eza volonté. Mwa mosusu baleki na mbongo, baza ebele, bazoka kokaba te. Onasenga bandeko mosusu waza mwa bozwi wana, bakanisa bandeko bazali komona pasi. Epa na nga nale na mela eloko, bandeko mosusu wana yango kuwa présent social tokozelaka social mpona kolia bandeko na ngai. Nde nalakaki bino, ata mokolo moko na kotika bino te. Oyo so nasalaki na ebandeli, nde na suka na kocontinuer kosala. Tozala bomoko, tozala bolingo mpona nde eloko 2022. Awi, biloko ya boye, soki Edi Iyeli azalaka na bakomi nyonso, deja Kongo ebonga. Papa, vanda na yo, melama ya pio. Tala Iyeli miliki, Edi Ntunga, papa social, vanda na yo papa. Bonane ekei.